mabele na biso ezali à vendre te Seigneur Dieu tout puissant na bele lio bitumba oyo bandeko babimaki na Europe, na Asie, na Amérique, na Afrique babimi na ba condition ya moko na moko mabele oyo pesaki biso opesi biso ba fleuve ba rivière océan ba laki na laki peuple na yo atikala jamais ko profiter na mani oyo supaki Tata Nzambe ngonga ekoki ya délivrance ya nation na yo tosengi yo bolimbisi Seigneur te tout puissant na mabele nyonso biso tozali yo ole toyoka yo totondola yo tofukamela yo tokomisi banzambe tozwi nzambe ya bapaya tokomoli bango na mboka na biso Seigneur te tout puissant bakoko na ngai babengaki yo nzambe babengaki yo nzakumba babengaki yo mungu baba babengaki yo nzambe ya mpungu tika te liberté oyo toza koluka papa oyo bakoko na biso bazwaka le 4 janvier 1959 talamba masolo toyokaka tokufaka 10 million mais lelo na miso ya badiaspora partout na 4 ya planète tokufi 15 million de morts toza komona lelo tozali domine na batuti bakagame bamoseveni bachinois balibane baindien biso bakolomboka tozali figira na kati ya mboka na biso mpe de liberation naza na confiance na yo nzambe naza na confiance ya moto ya motilité naza na confiance na yo elongo na bandeko tu tozali na kati ya sale awa ke cette année ezala ne ya liberation cette année ezala ne ya délivrance ya peuple oyo balongola kobanga po tosuve mboka na biso mpe tobeleli mwana na yo seigneur jésus oyo azali le roi d'isaïe le roi du monde akompanie biso na bituma oyo tobeleli notre prophète volusi kimbangu oyo amonaki pasi 30 ans na prison na katanga tala lelo bakongolais soidisa oyo bazali na occupation babosana kimbangu mpo batia ye na kora te mpo batia ye na bible te mpo batia ye na tora te papa kimbangu na fukameli yo mpe tofukameli yo pesa biso deuxième chance tobunda bitumba oyo obundaki omonaki pasi na baprison ya boma ya ndolo babwaki bakangi yo na batono osalaki turi ya mboka na baprison tala lelo oyo bateki mbokano olobaki ke biso tozali bana bilaka oyo tokobima libana tokodefendre mboka na biso ke cette année ezala liberation ya mboka na biso totiki na makila ya patrice emery lumbumba oyo akufaki na 35 ans nzoto ya lumbumba ezali ya vendre te nzoto ya patrice emery lumbumba papa na biso ezali mpona nation alobaki ke bandeko na ngai bokobima libanda me bokosala histoire na kati ya mboka na biso bosa mene ya kozwa nzoto ya lumbumba ekita te na occupation toza kotuna bana na ye nyonso oyo soki bomeki complice avio na bino ekopanzala likolo na mino ya lumbumba mpo bomona ke lumbumba asesakisaki mpona biso tobeleli makila ya president kasabuu president oyo babundaki mpo batiki na biso mabele na table ronde ya 1960 awa na belgique atako papa lumbumba na kasabu bazalaki viso moko te me mokolo bakangaka patrice emery lumbumba papa kasabu balobi roi bodeso patrice azali te conférence oyo table ronde ekosalema te quel amour oyo bapapa bazalaki nango me tala génération ya lelo tozangi amour tozangi bolingo lelo tokomi baesclave na 21e siècle tata nzapa papa lumbumba bokopanie biso mpe tobeleli makila ya maréchal mobutu oyo abundaki na bogenese na ye nyonso mpo toyetanga mobutu toyebaki mongala te moluba te moswahili te motabanunu te tobandaki kobenga bazairwa me tala lelo tokomi oyo biso baluba oyo biso bakongo oyo biso biloko wana na moma oyo totika biloko ya distraction oyo baokipa baye kotina biso makila ya florbe echebeya makila ya bazana makila ya lemoloto makila ya matungulu makila ya cedrik nyanza makila ya bandeko na biso na bukavu partout na yumbi na bakasai tika te etriomfe awa na kombo na o seigneur je tout puissant na koma mwana na o seigneur jésus mpe ya notre prophète papa kimbangu amen amen. Maintenant c'est la zaïroise. Zaïrois. La paix.
Marche na